Iso, Komando Tigre, Omena Zaïlou Poussé, Yaya. C'est au quartier général du 34013 bataillon basé à Boga que le gouverneur militaire, le lieutenant général Luboyanka Choma Johnny, a tenu à l'attention des officiers supérieurs et la troupe des unités FARDC et de la PNC qui a mis fin aux attaques de ZADF sur les populations civiles innocentes au centre des négoces situé à plus ou moins 120 km au sud du Roumo. Le commandant des opérations militaires en Ituri a félicité ses compagnons d'armes pour le travail abattu et les relations civilo-militaires qui règnent actuellement à Boga après la maîtrise et la stabilisation de la situation sécuritaire. Et loko ya liboso na lingi koyebisa bino eza mes sincères félicitations parce que bozo sala musala pe batu nyonso bamoni ke bozo sala musala oana se félicite biso. Poursuivant sa communication, le haut gradé de l'armée en Ituri a encouragé ses frères d'armes à demeurer disciplinés et attachés à la défense de la patrie dans l'appui mutuel sur le champ de bataille. N'encourager bino makasi pona musala bozo sala. Eza la soldat, eza la policier. Ceux qui boza na problème, il faut koyebisa bakonzi. Reconnu pour son esprit d'écoute et son cœur d'humanisme, le gouverneur militaire a répondu à quelques préoccupations de ces jeunes soldats. Mais la kota la awa, au moins besoin nini, attaque à moi mouke pour na savon, avant nga moko na zongi. Ceux qui na zongi, na komona na fona biso. Oh ya biloko kolia ya nini, na kotinde la bino. Toyokani! Le gouverneur militaire a, au nom du chef d'état-major général, appelé à résoudre les problèmes liés aux opérations où les forces armées montent en puissance. Avant de prendre la direction de Tchabi et Bourassi, le gouverneur militaire, avec sa suite, a eu droit à un briefing opérationnel par le commandant 4013 bataillon, occasion pour le commandant des opérations militaires d'apporter les observations et donner les nouvelles directives opérationnelles en vue de redynamiser la traque contre les ADF pour la neutralisation définitive et restaurer l'autorité de l'État sur toute l'étendue de la province. Garant de l'indépendance, de l'unité nationale et de l'intégrité territoriale, je réitère mon engagement constitutionnel de défendre la patrie jusqu'au sacrifice suprême. Mbote na bino balandi ya chaîne na bino ya momesa no bolingaka mingi ezande Tindika TV. Oh merci beaucoup vraiment. Boyei malamu na kati ya mokolo lelo na kati ya émission mokolo lelo oyo tokosola makambo mboka na biso ezande actualité eza penza ebele donc lelo nazana esengo ya kosakana te pona koyeba makambo fachi azosala ba exploit donc d'abord kuna premier sujet kutu ya mokolo lelo penza tokolobela ke la réalisation des fachi non reconnus hein mais dévoilés. Donc, le premier sujet, et réalisation des fachi non reconnus mais dévoilés. Na dévoilé moi ba mandambo makambo ba réalisation parce que vraiment beaucoup na biso tozo baté makambo fachi zo sala nzoka ya ebele penza ezake tokobetele maboko mais tozo baté ezo yeba na pété na noté yango lelo na ko dévoiler bino makambo moi quelques makambo ba réalisation fachi zo sala peut-être on ko la deuxième point na biso ya ba mobondo ya bayaka ba maîtriser na côté ya monkao menkao situation mobondo na kati ya menkao ba mobondo ba yakawana situation na bango eza maîtriser na côté plateau de bateke pe na menkao tokolobela troisième point na biso ngobila sauve Fachi qui a été piégé par l'opposition donc na marche balingaki basala vraiment ebele basili ko kangama oyo bango ba utilisaki ba lingaki ba utiliser comme bato ba ko sala désordre na kati ba marche wana balataki ba bande rouge na mituna bango donc ba mobondo mususu nde bakotaki na kati ya Kisasa awa bakota na marche basala désordre ndenge kaka bakatumbi ndenge kaka ba opposant wana babongisalaki makambo mais bakangi bango seko kanga donc vraiment makambo za très bien sécurité za malamu donc na mokolo ngo kutu bapusaki donc papa ngobela kutu alobi akota la penza be soki te allez etindika mana une date ultérieure to ba te dina makambo ngana inauguration ya Zandu
dans le bien novembre tokobeta lisolongo Lutundula crash sur la force régionale de l'EAC. Alobi makamuni azo crash donc ana za lobi ke na aloba penza makambo clair sans mâcher les mots. Alobi li bango penza pe moi ba actualité bimi kolo ba titre bimi na mokolo lelo na début de la semaine oyo retour des réfugiés na kati ya Rwanda o baza ba ressortissant congolais pe ba ressortissant rwandais baza na Congo bazonga na mabele na bango wana ezana pona ko sukisa makambo ba FDLR ando mukonza mboka atindi Lutundula kene na Genève na mukolelo kunene bazo beta lisolo en tout cas parti ya lelo ndenge bakoyokana nde les deux pays bakobanda ko pesana nde ba réfugiés wana nde ba titre esili kobima kati na début de la semaine otozali vraiment ezamalamu nakobanda nanu ba analyse de sang que na bana ko pesa ba mbote nanga epa ya ba boss ba pikeli na papa Rifin qui sombe esika nyonso bozami ba mbote belé pe ba ndeko nyonso vraiment bino basi mibali na ba 5 continents bozali na kati ya mboka ya RDC bozuli bako ya kokota na kati ya émission ba mbote belé Nzambe abatela bino longévité prospérité bonheur succès na misala na bino liboso na bino kaka bomesano José Matuvangwa mwana manianga communément appelé mwana manianga to koti mbala moko na pona biso liboso to tindika ba information ba analyse ya liboso to kolobela ezande makambuya réalisation des fachi non reconnus mais dévoilés. Qu'est-ce qui est dévoilé maintenant? Nazoyebisayo armée nabiso FARDC ezui bibundeli ya sika bino moko bokoyeba komona ngo mwa image tokotia la bino moko bokomona ke réellement papa Fachi beto ko sakanate. Donc blende moko ezake soki ekoti na mai ekomi bateau soki ekomi na mabele ezongi ba pine. Donc kuna na Nord Kivu tango ba meki yango na kati ya ba mai na bango ezalaka kuna bazo ganga Fachi beton mais mukonzi aboye nanu tozwa yete. Donc wana bato Nord Kivu nde ezangate po bokolo bake antuka jale le pe lekite tala na image wana bo sentir yango réellement eza penza réalité ndenge kaka mwana manianga solo belango. Donc ba réalisation armée na biso comme il doté na ba logistique sophistiquée ba biloko ya Indonésie ba biloko ya Chine ba biloko ya Russie ndeto soko se préparer parce que toyebika na ngambu na bango pe basoko bongama pona ba budisa Congo na ngambu na bango ba occidentaux wana ba bongama yango biso pe toke koluka pe nguya moko boye puissance moko boye et ko faire face na puissance oya ezana sima ya Kagame parce que so boni kaka mwana soso vimbi c'est que na senzungu wana mama zakuna donc mona Kagame ndenga vimba kawana mwana soso wana ndenga vimba kawana bozo mona ke makambo mwana manianga zolo azo dévoiler bino boko kanisa ngo ke non eza penza ba aventure wapi majango wapi majango mais soki tozoloba même langage na réalisateur tika sikobo mona lolenge ni bana Nord Kivu bazo ganga Fachi beton soki tozoloba même langage na réalisateur alors tolandana no moi eloko wana ya quelques minutes oyo Fachi beton asili ko doté phare de na biso na bibundeli talana ka moi eloko moko mokena no otoko pesa bino. En tout cas c'est parti pour na makambo ya munition to ba manduki to biloko oyo eye na kati mboka na biso botala. Fachi beton. Sinakuya mlaikivu hizi hapa hivi kwa mlaikivu. Takuwa papa tribu na kuangalia Rwanda inafanya nini? Yaani kidogo tu zinaingia Rwanda. Ya beton, Fachi beton. Fachi. Omoni bino moko bomoni ndenge bana Kivu bazo ganga. Bata Nord Kivu Fachi beton. Donc wani izano leloko liboso mais eloko ami bale pe na koko yebisa bino ndenge kaka biso bana ki banseke to kendaki na kamera ya biso moko na tindika pona kotala nzela ki banseke ndenge ebebaki mais lelo soko ke kuna misala ezo salama na nzela ki banseke misala ezo salama. Donc chaîne na biso tindika a contribuer pona bakonzi bayeba makambo nini nzela ki banseke ya ko beba ndenge nini. En tout cas papa mokonzi Fachi beton bravo pona réhabilitation
dans nzela ya Kimbanseke. Félicitations en tout cas de ce côté 10 sur 10. Soko kepe na Kanchach, hôpital basali kuna, au mon appel na poto. Donc tout est bien, hôpital moko ya kosakanate. Ba tia on a camp militaire puna. Mais est-ce que zalaki ba soda ba so traitement mutunyo so na kati ya ba militaire, la police, obeli malade ya ndenge nini, opération ndenge nini, ukozwa traitement kuna. Est-ce que biloko on ezalaki ezalaki te ba réalisation ya fachi beton toko bomba ngote hôpital ya munene pe moderne, tout est là. Onyo se kosala makuna ba docteur nyos bazawana. Donc en tout cas makamba kitoko wana toko bomba ngote toko finika ngote. Amunda soka pesa lango lumière batia on a semaine toujours likolo. En tout cas ne biloko wana to sakela wana no posa ko yeba ko révéler bino. Et puis na kati ya Ituri, na kati ya Irumu, na kati ya Irumu côté ya sud-est ne kuna batu bavanda kite bakotuwe ba ADF basalaki makambo ya mabe. Mais papa gouverneur militaire o azana kati ya Ituri abtindi mapinga na kote wana ya sud-est ya Irumu, territoire ya Irumu. En tout cas kimia ekoti penza makasi. Kimia ekoti penza makasi esengo eza makasi papa mokonzi akosala ka bamuso bamonaki en tout cas état de siège esale le côté mais tala ba retomber kuna batu bakufa sute ba déplacer ba sili kozonga déjà na ba place na bango. Donc nous remercions le président de la République pour na makamba kitoko et suki wana te projet ya logement sociaux neka Mobutu atikla kotonga cité maman Mobutu ba logement sociaux mokonzi mboka fachi beton azui makanisi ya kosangisa ba onyonso bazana makoki ya kotonga ba ndaku pona batu bavanda nde ba kotonga ba logement sociaux kala mingi te dans quelques jours projet wana ezobanda na Kisasa awa pona kopesa ba kongomani ba ndaku ya kitoko pona bavanda alo biloko ndengo wana eske tozipa yango fachi beton akosala ebele ba kanisa ke fachi akosala te. En tout cas logement ba kamobimba ekozala kaka pona ba logement sociaux batu ba futela bango batu ba vanda na kimia basali banda kongo donc ndenge ya kimia. En tout cas biloko ndengo wana tokotika la ingrate ba congolais tomona na biso batu bakamba mboka bakende ko tunga na Maroc batunga na ba Tanzanie batonga eloko moko te na mboka ya Congo. Nous avons reçu un président oazo kanisa ko bongisa wala kaki ya kokomisa Congo Allemagne eza eloko ya koloba kaka te aleki akosalela yango pe bilembo ebandi komona nango soki kaka mboka ba etikali kimia ba dongoli miso wana batiki président asala makambe komona na. Donc ndoto kolata nango nzoto. Et puis tout, ce n'est pas impossible. Avec Dieu, tout est possible à celui qui croit. Donc makambo kozala bien. Et suki wana te na ba réalisation mboka ya Tanzanie. Toyokanaki na mboka ya Burundi, na mboka na biso RDC. Tanzanie bazalaka na port à eau profonde ya Dar es Salaam. Ba monike port na fue kangana eleka basala chemin de fer. E uti Dar es Salaam e keti na kati ya Burundi, eleki Burundi e yeti na kati ya Kindu, eleki na Uvira, eleki na kati ya Kindu. Chemin de fer électrique nde ezo uti Dar es Salaam, eleki na Burundi, eleki Kivu na Sud Kivu donc na Uvira ti ekoti na Maniema na Kindu. Biloko ba projet ndengu wana eza ba projet malamu. Donc projet chemin de fer électrique eko uta Dar es Salaam eketi na Bujumbura eyeti na kati ya Kindu. Ba projet nyonso wana papa mokonzi azoko satele pona kokomisa RDC vraiment l'allemand de l'Afrique. Ce n'est pas une histoire inventée, eza illusion te, mais ça sera une réalité. Tonto tikele papa mokonzi deuxième mandat na ye makambo nyonso na ekoleka malamu. Donc projet wana penza eza projet moko ya bien ekozala réaliser na société oyo CPCS na Zutari ne bango bako kokisa projet wana ya chemin de fer électrique ya ba 3 pays. Tokoti siko na makambo ya ba mobondo ya bayaka. Ba mobondo ya bayaka baza bandeko moko ya bayaka batekela mabele epa ya mutakinga kati. Batekele ba plus de 3000 hectares. Ndenge kaka tobeteki masolango na émission elekaki. Sikoyo ya azaki na posa mutakinga kati asala pekinga kati mususu kote wana ya ba plateau na kati. La kati susu. Alors bateke ba sepela te ba lobi kote biso to salela ka to lelaka biso pe to sombela mabele siko kote biso to sombela mabele bino boteki yango su pa batu mususu pa mutu akinga kati
nde moto akinga kati sikoyo kanda po bateke baboyi ke kote oyo bango basombaki lokola ye batekeli bateke balobi oh biso tosomba kote oyo bino boya koteka yango soba moto mosusu ekosalama te nde sikoyo bayaka wana baarme bango mpa moto akinga kati mpo na baboma bateke bayaka wana bamisali lokola bagroupe d'assaillant baassaillant babengi bango bamobondo bayaka nde kala mingi te audio moko ezoleka ezoloba kutu ke il faut bateke nyonso balongwa na plateau bateke nyonso balongwa na plateau esika nyonso bakukuta muteke bakoboma ye général wana tuni bango ozobengana bateke po eza nini mutu akovanda na mboka esika na ye alingi te na balwa ya constitution na biso elobi bango te oh non donc atie tembe na général ye mkolo na bango ya mubondo alobi sava biso pe toza awa donc baza na lolendo général ozebisa bango ke boluka boyokani na bateke na bayaka bango balebi bateke babima na kati ya plateau donc biloko wana eza penza pasi ti désordre ekomaki na kati ya Menkao route nationale numéro 1 ezalaki penza kokatana a partir ya mboka oyo babengi Mbankana mwa mituka eleka eza te kuna pe na ngambo kuna mwa mituka eya koto oyo eza te ekangamaki na pont ya Kwango donc ezalaki pasi babana wana ya bamobondo bazoboma bazosala mabe mais bagarde républicaine bakotiaki kuna basasi parce que bato wana bango bazwaka masasi te bazala makasi na bango bapakolaka babomaki kutu colonel moko ya Bandundu po babeti masasi esili ndake kokanga bango bakati bango bakingo mais ba JR bango pe bazana biloko na bango oyo ezake bino bosana biloko biso beto na biloko basasi bango babomi bango donc bravo na ba JR na biso bauti na kati ya présidence pona ko kotia kimia na kote ya Mbankana na kote ya Bachongo na kote ya Menkao ti na bapon ya Kwangu nzela efongwami su ya escorte militaire pona komemati na kenge mituka ezoleka siko nzela efongwami moko tia kosaka na nzela parce que escorte militaire ba la police ezali et puis esuki wana te bakomi kosala patrouille donc province ya Kwilu Mobimba bakomi kosala patrouille. Alors tata Ambongo akeko teya sango malamu semaine passée na jeudi passé na mboka ya Popokabaka kuna nde sendiko atongaki pont moko boye aprofitaki a inaugurer pont wana. Papa Ambongo le cardinal azolo bake conflit oyo ya bayaka eza te mais nga nazo soupçonner manipulation politicienne. ABC bandeko bokeba bozala vigilant parce que mboka zo tambola malamu te. Voilà papa Mbongo zo beta discours nenga besala ko beta bakufra ne mabanga kaka na régime actuel. Bato oyo balobela kabino bazawa banzela mabe boye. Banzela mabe boye. Siko papa Mbongo tango solo babongo ozo tie ya nini bolingo toko yina. Bazawa pe bato balobela kabino na kombo na bino bazawa conflit bateke na bayaka ezate. Na sengi bino bayaka na bateke bo zala kimia pona ko éviter manipulation politicienne. Wana mateya Ambongo cardinal aselaki kopesa na popo kabaka ye amesana kopesa ba kufra na ye amesana ko bwaka mabanga kana na régime actuel pona ye il faut Katumbi pona ye il faut Kabila pona ye nzoka zo bateta ngo ba manipulation politicienne ezande Kabila mutazoko armé ba mobondo ne bango batekeli Kabila mabele esika bateke basomba mais bango bayaka baketeka susu place wana tango siko bateke batomboki ke place na biso boteka so ba mususu ba yaka bazwi manduki babandi ko boma bato babandi ko boma bateke de bazokana bisikani so bakomana muteke na plateau fu babomai donc biloko wana mboka ko sepela te ko yoka biloko wana mboka ezambu tunyoso azana tura ko vanda sika alingi papa Mbongo tika ko troubler bato kuna donc couvre-feu ezana kata province ya Kwango et commandant à 20h, tu es kosuka kana 5h du matin. Donc bamboka ya bamongata, bamboka ya bachongo, kunande batuana basasaki mingi, bakimisi bango, bakena se quartier général na bango ya bamobondo wana, quartier général na bango na Kinsele. Kunande quartier général na bango ezali. Alors, na niveau ya présidence déjà nani général a bengaki
chef na bango mais ba discutaki na chef na bango wana aboyi koyoka kutu général abibiso kaka awa nde tokomona kutu mutekete tokomona muteke aute na plateau abisa va lokola bakomona muteke mais boye bake ba numéro na bino nyonso wana to localiser déjà ba numéro na bino nyonso wana donc tozala makoki ya kozwa bino kokanga bino moi kisi na bino wana ko sala kutu le côté wana izane maloba ya général. Mais kaka na ngambu wana ya Grand Bandundu eloko tokosinale papa Albert Mukulubundu waza notable ya Bandundu ya Idiofa porte-parole ya Nouvel Élan ya Muzito asalaki déclaration banda le 12 mai 2023 enlèvement moko ya une vingtaine de jeunes filles et à de 18 ans à 23 ans et salamaki kuna na kati ya côté na bango na Idiofa. Alors ye alekaki na radio Okapi papa oyo Albert Mukulubundu alekaki na radio Okapi pona ko dénoncer enlèvement ya une vingtaine de jeunes filles na kati ya côté na bango bake wapi balobi que bazana maboko ya ANER na commune ya Ntsele quelque part ANER kaka mutakoyeba yango wana asenge justice ayeba na kolandela likambo wana. Les jeunes filles nageant de 18 à 23 ans détenues dans un local dont seul ANER assure le contrôle. Il exige la libération sans condition des jeunes filles vivant dans les conditions difficiles et que la justice de se saisir de cette affaire qui s'apparente à un trafic humain. Ndenge ba komi na kati ya journal. Donc bato bele bako sombaka banzoto abatu domona ki mama moko bazwa bango na ville ba oto kende chang mais bakamwa mutu ke kangami na kati balekani bango ti côté moko bakenda de grâce mama wana abika pona mwana moko bokola katango zaki na chikapa ne a retrouver kuna mwana wana siko mama yuko sala ni awa o tala makambo biso tuuti zandu tozo na biso changu metito komi awa ke awa ndenge mone bango nyoso na bakokufa ale nde babikisa ye donc banlèvement wana ezo salama alors papa oyo yepe azolo bakete wana eza lokola babiloko moko ezoko kokana lokola enlèvement wana trafic humain sengeli bana na biso bazonga akena radio Okapi abeti mbelanga ke ba ANER ya marque nini ba ANER moko ya wapi donc ezaka lokola makambo elingeke salama na kati ba marche ba fondé batu moko boye ba mobondo moko boye baya ko sala deso na kati marche bo balo bakeo tala makambo Félix azosala tala batu di progrès maka onzoka ba di progrès te ba mobondo balati bango lokola ba biloko ya IDPS balati bango biloko ya ba di progrès ba drapeau o biso bato IDPS sala désordre nzoka ba mobondo katumbi apesa kimbongo pona ba sala désordre wana na kombo ya IDPS bakangi bango ta carte IDPS ezate eloko moka IDPS ezate bakangi bango balinga sala désordre. Voilà les révélations encore. Papa Ngobila abikisi papa Fachi Beton na bakamba ba marche wana. Papa Ngobila teli penza bele ba bongisa makambo boko bien te pona mokonza mboka ba bambele ber ke bato IDPS. Papa Ngobila lui pas de marche. Botindi ka mokolo mususu. Papa Ngobila vraiment nazana ta communicateur na yo. Bani ko sepele na yo po bikisi papa Fachi soki kaka ile kaka marche wana le communauté internationale lokola lingana Fachi te alokela ka Fachi moi likambo moi ber moko boy pona ba sambusa ye ndeto yebite ndeto za wapi mais papa Ngobila a sauvé Fachi Beton na kati ya piège ya ba opposants makamba bongisaki les opposants sont des gens qui bazabatu moko ya bandoki ba travailler na Kagame na Kabila na batu nyoso wana. Mais papa Ngobila, vous avez sauvé le président Félix Tshisekedi. Merci beaucoup na mobilisation na yope na mona ki ngona vis-à-vis boye. En tout cas na stade wana le 29 avril. Ezaki vraiment makambo penza na tele papa ko sala musala vraiment. En tout cas félicitations papa Ngobila na ndenga a journée ki marche wana. Soki ba moni ke moni bien te na date o ba tie wana au samedi prochain. Ba muso ba le 20, ba muso ba le 29. Attends le 20, attends le 29. Date wala so monongo pe bien te. Rapporter yango parce que makanisi mabe bazana ngo. Basala mabe na mukolo na mikolo za passe eza désordre faut ko batira moka. Alors papa Ngobila, merci beaucoup. Osuka kibuana kaka te okena zandu. Po pesa ba congolais zandu na bango bazolobela. Baloba petro, toloba petro pona zandu. Papa Ngobila sali mois décembre samedi passé le 13 na kati ya zandu pona kotala misala ndenge zoleka. Papa Ngobila alobi ni gouverneur de la ville alobi novembre oyo inauguration
na papa mokonzi toko descendre awa inauguration tango na yokaki yango na beti penza maboko na ndenge moko ya kosakana te parce que c'est ça qu'on attendait papa Ngobila veut maintenant offrir aux Congolais vraiment un marché central moderne digne de son nom pour oyakala alobaki kezaki na 3500 places mais oya sali 80 000 places ba commerçant bino nyonso mutalibanda zat mutakoteka na balabala zat nyonso na kati yoka ba chambre froide na kati ya kuluka te donc mboka ya Congo ekomi ma poto penza c'est au côté marché boy peut-être première fois novembre nde makambuzo ya avant élection bokomo la Zandouana papa Ngobila déjà kati makambo albena novembre inauguration en tout cas papa Ngobila merci beaucoup Lususu. Je commence à vous aimer beaucoup. Vraiment, Fona Lukana Koutana Papa Ngobila Penza, c'est que merci. D'accord, vraiment, Koloba Penza, Makambo, que Toko Papa Ngobila Penza, ça, Moussou Peba, Ebani Pété, Moutazo, le Belango Pété, peut-être un la manière à ce que Nabando dévoilé, Nenka Nazoko Panza, Sangoya, Misala ya Papa Fachi Beton. Parce que dans mon discours, beaucoup de travailler de pair pour na koluka papa Fachi Beton, amata, zande commence à papa Fachi Beton. Ndenge marchwana, elingake baby sa papa Fachi Beton, yo, obikisiye. Alors, bravo encore, papa Ngobila, gouverneur de la ville. Nzela ki mbanse ke salam. O to belelaki. Nyo so na lokola yo keli biso. Ngala kotika la indifférente, na kotika la ingrate, je dis merci pour koyoke la biso, pe ko sala musala, pona lokuma papa Fachi Beton. Toke toyebi ke mwa mikolo elekaki bintu keita bakutanaki na katumbi pona basola pe bayokanaki batambola nzela moko sikoyo batambola nzela moko donc tolobaki ke bintu keita akomi na opposant ndenge katumbi azoko manipulaka batu pona ko déséquilibrer mboka ndenge pe kaka bintu keita alors tokoyebisa ka gouvernement botala bintu keita na ndenge ya mutako kambaka MONUSCO te mais bozo elokola opposant bato baza wana pona ko déstabiliser mboka o balobi ke bakotambola nzela moko na Katumbi fait quoi dans les pays ko peke saka bato masango ya na Congo te nde musala Katumbi uta na Zambie eyate uta na Afrique du Sud masango ne eyate nde musala Katumbi kota insécurité ko ba marche ko manipuler batu ba mobondo ba kota des autres kombo ya IDPS nde c'est ça bintu alobi ke tokotambola nzela moko c'est ça bintu keita. Alors gouvernement boye bana koso makambo nyonso en considération makambo bazo sala ce sont des gens qui sont des ennemis de la République. Papa Lutundu, la ministre des Affaires étrangères, encore merci. Parce que yo aussi ko sala point de presse pour nako loba makambo sengel pour na Sadek. Mais d'après Kagame alobi bachene belé au Kagame a finansaka. Et lobi d'ailleurs kutu Sadek président Félix Tshisekedi a senga ke bango secours ba boy na bango kutu koya namibika ka mutakoya. Lokuta Bambo Kebele Sadek bazana ba contingent na MONUSCO et baza déjà awa. Donc ezate ko ekozala suko batinda ba musuka o bazana kata MONUSCO ba kolongola bango ba koti bango na contingent Sadek. Oyo ka bacheni wana ya Kagame te. Nous ba pe wana nyoso bazana ba contingent na kati ya mboka ya RDC na MONUSCO. Ko ba kolongwa na compte ya MONUSCO ba ko kota na compte ya Sadek offensive, mission offensive. Pas lokola oya bango kuna. Oh papa Lutundula a condamné de force. La force de Sadek pourrait être déployée à l'est de la RDC au plus tard du 15 au 20 juin. Wana papa Lutundula mutalobi. Lokola mukonjambo ka président Félix Tshisekedi alobaki ke il faut EAC abima naye. Force wana bima ya EAC bima ti le 20 non de fin du mois ya juin. Ya ngoso ki to bengi avant Sadek, moi confusé ko côté. Sadek akoya neti ba le 20 juin. Des semaines que tika la bango bazo préparer ba kena bango Sadek atika na musala ya offensive pona mbidinga ezalate ko benda na pe ko beta na ezalate oyo kyango wana nde maloba ya papa Lutundula. Les troupes de l'EAC ont échoué et n'ont pas donné les résultats escomptés. Je parle sans langue de bois. Wana Lutundula. C'est clair comme l'eau claire dans un verre clair. Wana maloba papa Lutundula. Nazobomba malobate. O nazoloba ke ba force ya EAC. Ba sali elokote pe makambo to zelaki na bango ba kokisi yango te. Nazoloba na se ya munokote ya kokanga munokote.
Je suis clair comme de l'eau claire dans un verre clair. Parole du ministre des Affaires étrangères, Lutundula. Alors, c'est clair comme de l'eau claire dans un verre clair. Autrement, on n'aurait pas parlé de M23 aujourd'hui. Ça ne demande pas une démonstration particulière. Et ça, c'est qu'on a démontré que on va pas quitter pour Naboy. On va pas quitter. Et ça clair que va quitter. M23 années bazo cohabiter, bazo coopérer. C'est clair et ça n'a pas question d'être démontré. On n'a pas le Tundula. Allah tu penses molimo qui combattait. Monsieur le ministre des Affaires étrangères, Papa Lutundula déclare sur terrain, les troupes de l'EAC fraternisent, cohabitent avec le M23 dans les zones déclarées dégagées par ces derniers. Contrairement à la convention conclue entre nos deux parties, les forces régionales démontrent qu'elles ne veulent pas exécuter les mandats lui confiés par l'EAC. Oui, les troupes de la SADC sont offensives, car sa réponse est de soutenir la RDC dans ses efforts de restauration de la paix et de la sécurité à l'Est. 70% ya mbongo bafuta kabango batwa EAC wana et utaka la RDC. Mais au boy ko sala RDC musala la boke na bino. Bakene na bango hop wenda kwa. Bakene na bango, ça c'est la décision du président de la République. Monisco alinga ki ba wazalendo bakene kolanda formation le kitona. Ba wazalendo nyonso ba groupe d'auto de défense nyonso ba longwa bakene kolanda formation na kitona. Wana Monisco solo nzoka pola ko fongola couloir bango bakota. Eko simba te tolobaki yango na tour passé. FARDC gouvernement bokeba na makanisi ya MONUSCO pona kolinga kozula biso ba wazalendo kotinda bango na formation rien. Ba bunda nanu soki mboke koti kimia bongo bakokende formation. Là c'est la parole ya président de la parole oya bango moko kuna. Président de la République Papa Fachi Beton a pesa ki réponse et pas ya mbutamutu oyo babengi Michel Okongo o aza président ya parti ya unité de valeurs o ya portaki président de la République Fachi Beton a plainte na kati ya cour constitutionnelle keye asili kokotsa mboka na kati ya EAC asalaki mbeba haute trahison ne afundaki kuna mokonza mboka ayokaki yango mokonza mboka pesi réponse que notre adhésion dans l'EAC était une demande de la population congolaise qui vivent dans la partie est du pays où s'exercent d'intenses activités commerciales pour faciliter le commerce transfrontalier et faire bénéficier à nos compatriotes les avantages de la libre circulation, libre-échange des biens et des personnes au sein de l'espace de la communauté. Donc, wana a pris réponse et pas papa wana a gagné ko porter plainte oh yo ça haute trahison. Donc, ndenga à côté na CEAC, haute trahison te. Ndenga à côté na CIRGL, haute trahison te. Ndenga à côté na SADC, haute trahison te. Ndenga sur côté na EAC et comme haute trahison. Et ça ba organisme sous-régional. Oyo lokola toza parmi, toza na droit ya kokota. Même konza mboka lobaki et loko kaka zo bebisa ko organisme na biso wana ezande bien mais eloko zo bebisa ngo Kagame mutazo memande bitumba même kolo Rwanda akozala na président moko ya bien o akozala na bundoki lokola ya Kagame te ye wana akoluka bundeko na bamboka nyonso oyo ekangami na Rwanda biloko wana ekozala nango susu te. Donc wana pona président na zwana kati ya mamutu nanga makanisi ya kokata to ya kobimisa mboka na kati ya EACT parce que zana avantage pe kokota na mboka kokota na organisme ya EAC eza bien réfléchi kolandisama bango moko ba population kosenga ngai. Donc wana eza réponse ya makambo oyo papa wana Michel Okongo makambo akende ki koloba nde tokembala moko na point ya suka o tozolobela lelo eza nde point ya ba réfugié baza na kati ya Rwanda ba Congolais fu bazonga ba réfugié baza na kati ya mboka na biso ya Congo bazonga na Rwanda lokala ba FDLR ba mususu wana ba intera moins fu bazonga. Pour Rwanda azwaka toujours raison. O biso to coopérer na FDLR, to coopérer na FDLR. Mais ba FDLR yango to na ba banya mulenge, ba Rwanda nyonso bazala mboka na biso. Ba réfugié.
mais bazonga na mboka na bango lokola bango nde ozwaka bango ka comme prétexte oh baza menacé oh baza malmené oh bazoko subir génocide bazoko subir soki ba nini kaka ba raison yango bakotaka na mboka na biso oh ba M23 yango ba yena mboka oyo pona ko protéger minorité ya ba Banyamulenge ya ba Banyamulenge ya ba Banyarwanda. Oh non, que RDC a coopéré na FDL yango bitumba nyonso wana ezalaka d'après le kuta o bazali kosala. Yo mokonza mboka sengaka na réunion ya 52e session bakendaka na Suisse bona droit de l'homme na février 2023 oyo nde mokonza mboka sengaka réunion esalama tripartite moko esalama Rwanda HCR na RDC pour la bozongisami ya ba réfugié ya bino bozongisa ya biso pe tozo makambo yesuka wana bitumba pe esila poko tokonda kaka pona ba réfugié na biso kuna baza mal vu yango ba M23 ba yekuna nde makambo ngo lelo toza na ebandeli ya semaine oyo toza lelo oyo le 15 nde lelo nde makamba ba réfugié ekoti penza ke ya biso ezonga ya bango pezonga mais papa mokonza lobi ke pona biso ba ko associer na ba kolomboka ba kolo ba communauté ba chef coutumier ba ko zala associer pona ko batu bazoya ba ko tuna ka bango yo mboka no wapi koko no nani soki ba boni clarté ale bazongise ke wana azokosa donc ba ko associer ba kolomboka société civile ba chef coutumier ya solo o baza fabriquer na Rwanda te mais ya solo ba ko zala associer na ba o ba ko tala musala wana ya ko zo ba réfugié na biso baza na Rwanda ya bango pe fu bazonga parce que bangolais pe ba utana awa bazonga la bango na mboka na bango ba musu bazala ka pe lokuta mais du moins bazwa bango na munoka mboka alors bo munoka mboka alobi ti fo ba témoignage ezala na ba mboka oyo wana bakei et pour ba bande ko memba bango ti na ba mboka na bango na capitalité o mutamboka o ngala za mutaluozi donc faut que de tina luozi donc so mutalobi ko ngala za congolais mutamboka nini o mutamboka ya Masisi mboka ni tel mboka ba ko memba na mboka na batu luki famille na ye soki famille oya lobaki ezate bazongisi donc biloko wana nde koleka bobanga te bobamusu bakoloba balinga bakotela biso ba Rwandais balinga bakotela biso ba Rwandais na nzela ba réfugié papa mokonzi Fachi Beton aza sage ayebi manœuvre nyonso wana ayebi yango wana to pesa bina information lobi boko la radio moko to chaîne moko bakami koloba bilobela oh papa mokonzi andimi ba réfugié bakota teza bongo te réellement bande kuna biso quelques ba congolais baza kuna ya bango pe baza awa esengele ba changer salama pona lokuta esila en tout cas ndesika wana to silisa makama na biso ya mukolo lelo presque to siliko leka ndambu mwa analyse muke na ba sujet na biso o tolobeli o ebimi actualité ebimi na kati ya ebandeli la semaine otozali lundi nzambe aba pambola bino numéro nga téléphone plus 243 89 92 51 866. C'est votre serviteur Mwana Manianga. Avec Dieu, nous ferons des exploits. Au revoir et à la prochaine. Merci Tindika. Bo s'abonner, vraiment bo aimer émission. Ceux qui ont kabola bamusuba yeba. Réellement makamoni ne papa ngobila ako salaka na kisasa ya malamu. Makamoni papa Fachi Beton ako salaka ya malamu na kati ya mboka na biso. Batu bele ba yebite bazana kidiba yango ba finga yango ba lo n'importe quoi mais total et sabatu et kozala malamu. Au revoir.